200 ans. Asa bana mutu talaga neto koma na Kongo makambe koma bele ubimi bamburima ukoma bo dollar mati biloko mati bo bana mwana na kusaza na kenza mwana kutanga tanga bangu ba bamunga isa mwa pass pesa loko mimi kwa brise maiso kisa lagi ndene miye bela pata ndago na yeni mikanda na tala wako sipe wazambula bo wazambula bo mama bangu azali mama azali baninga tangwe kokie papi gene tolo de la vie. Mokote, kwensi kweo, tolo be la vi. Mwa balo binini, papi gene tolo be la vi. Ve dire, tolo be la vi. Tolo be la vi. Mbote bana 3WF, toi tolo be la vi, sit ou e bana mokil mobimana bo kasite ya mon président papi gene kuna na Paris. Pembe na eto mona bongo mama Congo Erga to saki bongo descente na ba wenze na biso pona ko lobe la vie to sana ba mama wenze to ko beta masulo concernant ndenge biloko ete kamaka e ndenge ba vente zo sala ma etu ba difficulté na ngo nya so ba kuta na kana ngo pourquoi pas na pesa susu mo ke na mo pasta pa pide yo sa kuna na Paris biso awa na kine musala e sala ma kitoko pe elengi pourquoi pas na mama Congo Erga bino ndebo simbi to lobe la vie hein de king rasta na Suède pourquoi pas ko pesa susu mo ti na Mike so na Kenel na Maroc. Lubela Tuleka. Merci. Tuland. Tulubela vie. Mbote bana mokili mbande toujours na lobeka to za bongo na wenzi awa place to sola na ba mama wenza ipeni. Bonjour mama. Bonjour. Kombo nani mama? Kombo nanga mama Rose. Mama oteka rani. Nateka makala nguba na basache. Ndenge siko oteke la ngoba difficulté nini o kutana rano. Difficultés à la belle, tantôt au consomme ma cala bénéfice à la rate. Au côté caboy ba poussière, talé belle, ba pripe et à élevé, moyen zati. Si vous après élevé, n'a sa qui vous somme en a combien de prix en vous élevé, ba combien? N'a sa qui est en a 30 000, 29, 28, 25, 24 souk. Si on a 24 000, tout le barat 30 000, kakamar, 30 000, bénéfices aux oreilles à combien? Papa Nangaï, ce qui n'a 30 000, en tout cas, ils ont l'autre. Si vous avez un temps, vous avez un temps qui vous a une difficulté. Vous avez un temps? Vous avez un temps. Si vous avez un temps, vous avez un temps qui vous a une bonne bana. Quand vous avez un débris, vous avez un temps. Tantôt, vous avez un kelemba, tantôt, vous avez un carte, tantôt, vous avez un temps. Zolia bon pe bien chaque jour. Zolia chaque jour. C'est quoi le message nous ni nous pèse na bateau ba otalo bano amokil mumba otali bango bana poto ro sengani. Na ko senga na mokonzi na biso ya mboka atali la biso likambo ya ba prix ya biloko très élevé. Toko kakoboko la bana pété ko tangisa moyens até. Toko katé. Omone ndenge zalaka kala eza ndenge komi lelo té passe na passe. Bana ba komi ebele na libanda likolo ya ba parents bazo kokate biso to débrouiller boy chaque jour batiké banini banini eza mukolo independence ba batiké bazo ya ka kofoti service batiké ngo ya peuple ba combien eza ba 200 chaque jour. Donc, chaque jour 200 so calculer le premier ti les 30 ba combien ba na yebde na sale calculer nango ti. Ok, si vous avez une explication de la vie, vous pouvez vous dire que vous avez une explication de la vie. Vous avez une explication de la vie. Vous avez une explication de 100 francs, vous avez 20 francs, 50, vous avez une explication de 1000 francs, 2000, vous avez un peu bien. Mais vous avez 30, moi j'ai Babi, parce que na habité secteur au courant zarabien. Courant. Et ça toujours na balance. Si quoi comment c'est courant en balance mais vente vraiment est bien té pour nani. Ah, si courant en balance faut makale té comme bien pour se retrouver na habité copé en beaucoup mieux belé to ndingini. Oui. Batu ba comme mieux belé. Hein? Batu oyo ba ko kiko somba ba comme ko préférer a kende yemo kona marché à Sangisato, Batumisato ou 4. A Tchanandako, à Lambelak. Et Belépe, moi, Mbongo, et Bapé, Sakabat. Yango Bazu, ma coquilla, ko Tekak.
C'est pourquoi tout est content. Ça qui manque encore ça les trois jours. Ce que le banois soukézani. Ah, le banois ça kaka quand on est toujours sans en Zambie après ça bise au macassi nanzoto, hein? Tout le kaka quand on est à Koboko la banne après tout le quand on est à Kokoli ça bango selon éducation. Ok, merci banamoki mumba banaya. www.tolobelavie na lobara toujours bo s'abonner mingi mingi na tolobelavie to zabongo na wenze to zakina mama rose to zo beta masu mama rose kombo mama rose kombo na mama rose to zo beta toujours masulo ya wenze bon sima kamera to zana charlis chacha wazo benda biso de bozo mona bo to zo continuer toujours to landa lisusu mama mususu tolobelavie mbote mama mbote papa kombo na mama kombo na nga maka futi Tumoni ozo teka matemele na fumbwa. Nyoso eza ya yo? Te, ngana teka fumbwa. Ozo teka fumbwa. Siko, ya, bete epsu na masolo ya ndeni vant nyeleke la. Aweleka ndeni? Mo, fumbwa vwema toko mina difikilite. Libose za laki boke, niboke ukutango. Boke ukutango anvrak, bosombi na bino na moshe. Ome siko toko mina difikilite po na bato ya lufu. Bakomi koyaso bake ba sombi fumbwa tangu biso to kende boye bakomo tekela biso so kan la prime kona bango batu ba oketeka kuna na Angola donc to komi na difficulté to zo so ba benefice ya malonga te po ba client awa pe na wenze ba koluka obongisela bango talaka vindinge komi pass mais balobi Marshall Lufu ya yaki mo ko facilité batu na mo ba prêt assez mais to comprendre te komo kota lisusu tina ba fumbwa na ba fumbwa lisusu na ba fumbwa lisusu papa yango to zo kama comment fait-il Bango ba ya kalususu awa oleba somba pe na primo biso ne tozo sombela bango suko bazo somba na primo kweza elevé par rapport na biso awa donc bazo nyoko la biso makasi so différence ni eza fumbo ya lufu na fumbo wa bino bozo teka te biso to teka na biso awa bango suko ba to lufu bazo ya soki ba ye na parking na biso a ba sombi suko ba ken ngo kuna suko marchandise leza la biso ba congolais zo somba ka Alban ba client ba comme préféré ba bombela ka ba mama ya Angola nde lete to komi na ngo yango wana sikoza bana boni nana bana 4 siko na 4 bana wana batanga rapé moko asili sa déjà mi balende bazana classe siko ba vivara ndeni ni batanga randeni ni ni difficulté ya koteka ya vanteza siko zo vivre ndeni na bango na ba classe tutu kulia na bango Neti mikolo ndeto za boi, bazo bengala bango, natiki bango nandaku, autanga te, po, ekole pe bazo kabe explikasyon te. Oko kende bo explike bango, bo limbi sata deju, toko futa me, bazo ngi nandaku. Lelo na lobi bakete, don to vivra kaka, kande to teka boye mwa ma kelemba, mama ma yele kako zo buaka mwa, meto zana difikilite po, otali kolia, otali bakela si tozo san trouvete yo mama kutu po somba ta elambo tia na nzoto to lata ka sute o lata ndeni to tokoma kaka mtu ezo chofe ozo lala bo ipunge zo yate otala leta kuna minerva la bana minerva la bana leta lisusu ye lisusu ako bakisa lisusu po pesa lisusu ba 15 mili ba 18 mili ya leta don tozo komprende te toko suka ndeni a lelo to bima kubo transport liso emati Alors passe tous en ngo biso ba mama makase ngo ba mama ba komika ka kobela ba AVC po makani si ko molika olio lala pongio zo lala te zo rezone ko kenanda ko mama e ba bengana kinga po ba papa ba sala soute ba mama si ko ba koma ko zo ba charge ya banda yo mama oza si charge na makambo ebele romona tam so matina biso bonet lobi na lina le kanare po nanda ko na lali te na ye na biso a pongie yibinga na le mama mama la mukana sutu ka boina na biso Abando seka ngapwa nini oza si charge yo moko responsable oh ba charge ezalaka kala biso te ba mama ezaki ba charge ba papa me ba papa siko kotala bonisale ezate moepe otinda yake nozwa kisi ezate merci mama lilobano asuka siko epi soki bato oko pesa mbote bazali baza pardon to koko pesa message to pesa mbote bazali oh bato bazali Sengi kaka na bakonzi na biso ba o basali kolo antuka ba meka kusenga ka pepa ya nzambe nzambe po ye mtacha bango na ba place ya pesa bango sagesse nini ni bakokoka ko diriger biso po to zala na kimia na pesa bango ka mbote me ba ye ba peke nzambe azali po collaboration na nzambe nzambe ne mtapesa ka sagesse apesa ka mayele ndenge nini okokamba ba sans nzambe
to vivre malamu te yango to sengi na bakonzi na biso bazala na motema na mawa ya kotalela ka biso vie to zo menende yango te yango ba mort e komi ebele bato bakoma kufa makasi pona kanisi. Merci, toza bongo toujours kaka na wenze awa wa wenze ipen tozo continue toujours ko beta masolo ya wenze wenze na ba mama ndenge vant elekelaka Charlie Matei zalaka bongo toujours kaka ningo sana sima ya kamera papi gen wumela toujours mama Kongo Erga toza toujours. Ouais, tozo continue toujours toza bongo na ba mama ya wenze toza bongo mama kombo nani? Komonanga mama Blandine Dorcas. Mama Blandine Dorcas azote ka bepis ba tomati ba tututututu o tozo mona. Mama Blandine beta na masolo ya ba biloko no oteka. Ezole ka nini? Pour la biloko biso tozo teka pour le moment ye penza difficile. Pamba te ba tomati to teka eza biloko a période. Biloko a période. Loko leza biloko a période awa. Na momoto zali e mona na raté na elangande mona na ka sikoyo biloko ezo ma toujours de jour eza na prix nango lelo bo somba 60 lobi bo somba 80 lobi bo somba 70 donc eza passe bo bergine ezo mona na te mukole mona ni biloko eza kaka trop cher donc to kokate le problème ke bate ki to komi ebele biloko ezo mona na mukie yango ane zo sala ke biloko ezo mata ba travailleur ba bo bazo sala bilanga si comme si baza mukie makasi me bate ki baleke bele biloko ezo mona na te ezo mona na mukie eleki cher to kokango te yango ana soki moyen zali l'état la likambu yake a multiplier ba travailleur ba oko sala bilanga lokola bilango bibiso to tera ba tomate ba aubergine ba biloko ba concombre biloko nyonso ba pilipili ba multiplier bilanga comme ça biso pe ba sombi to ba ndoko somba l'aise po biloko tango ye belé e ko kita yango moko tango ezate sur le terrain biloko ezo mata makasi to kokate ya mwana na mama ozana bana boni ngala bana nazala bana 7 siko batanga rapé bazo tanga si ko moi difficulté aux autres kana moi koko so ko bazotanga ndeni pou ba olia ndeni bon na rotala rota bénéfice na roteka vraiment eloko ezala raté to koma na système ya robot sa carte na système ya makelemba a le tango zwili kelemba no sali moi eloko monique na koko sala na moma wana obwaki si carte ya ba 1000 ba 2000 na fin du mois bo bimisi osungi mwana boye na kolia pe ya chaque jour tozoka kotata banaka ndengwa na jour de jour sino te po la bénéfice ya keto te ki pe nokangi bénéfice ezate sko yo mot de la fin kozani pardon lilo ba suke kozani lilo balanga ya suka ka ndenge na uti koloba toze bele vraiment bilanga bato ba osala bilanga ba mukie biloko ezo bima mukie ba teki toze bele leta yo kabiso mawa atinda ba travailler na bilanga ba sala pe na bilanga biloko e bima soki biloko ezo bele sur le terrain biloko pe yango moko bando kita alors ekozala bien na biso nyonso. Ok, merci ba grand nombre na campus bo renforcer musala bo multiplier musala na bino bo multiplier betude tout pour que ba bloko ezala ebele bele ba na poto ba yambaka yango pe ndenge ba otala yango bo ezala ka biso moto mona oti bon pe bazala na facilité ya koyamba ngo eza musala na bino ba grand nombre. Merci toujours continuer toujours. Merci maman. Mbote mama. Mbote papa. Comment on a entendu une Fanny? Ba difficulté papa a pas si car ande biloko ezo kitate biloko chaque fois ezo mata na chambre froide tozo mona ba bénéfice te biloko tozo te ka me bénéfice ezo mona na te donc papa kabila a fonga la motema a kitisa biloko biloko no sezo mate za makala bépice chambre froide ko kende boye lelo ko kuta biloko pri mususu do bi supri mususu donc tozo kokate biso na bana souffrance donc atala biso ba peuple donc a kitisa biloko a kitisa biloko sora kitisa biloko biso to voter pe biso tozo mona passe a na Congo donc place to kime les ate asunga tozala bana papa tozana bana
bala bazo tanga minerve za ko mata chaque fois ba trimestre minerve zo mata kezo kitate pona nini passe le ki na Congo dollar bande mata e kitaka te ma effort nino sala po banda ko ko mana otika ba bloko o e no ni sala to bunda ka bunda ka la mukie mukie moye de vivre essentiel ka bala bazange lo ka ya ko liati. OK, merci. Tout dans la passe ming pour le moi de son biblo on a pris moussous pour la de son biblo on to yo teki la mais le bidan bokende aurait quitté et mati li soussou donc tu peux déclarer dit bon pas réclamer pas déclarer par rapport à biloko la bande ba so mala ba izine na bango biso dollar ndaka o bamba ba ba ni ba la ni dollar bande télé makaka mais biloko e mata chaque fois les bosso mala pou mususu le petit boki boki kuta sou da pou mususu to kokate mais to za pesso la procès mususu to lukate donc to zo bunda kaka mais to zo kokana biso te to bimise bele mais to zo gagner te. Et si la papa, tu peux nous dire que si la polo bisoune fils, que ça la soule sous est-ce que ça la soule est-ce que ça la papa, aïe au kama, pour bisoune nous en déaillé. Ce qui bisoune nous en déaillé par aux amalam, aïe au kama pour la peuple, tu dois souffrir ma casse, tu dois souffrir pour la collègue, à bongis, ça sera bongis si tu roules en dakaraï. Mais tant que tu as bon que ça te passe, ce sera à chaque fois. Tous en est-ce que tu es? To lingi makambo ate ko bonga ya nyo soute me to to bana ta ko vivre ta na mwa ne fils ka ta ko lia o e ko me la biso mwa pete ko to zo soufri penza to za bo kaka na wenze nde ka to zulu ba to za ka to juna wenze wenze ay pen awa to zo beta masulu to juna ba mama wenze to suna ba mama ate ka ka poisson ba dendo tutu to za ka ka toujours to lobe la vie. Biloko zo mataka ka chaque jour le lobo son ba pri a plateau ma ki na pri mususu lobi bo ki ne pe boko kuta pe na pri mususu mais bino bo te ka na pri o ka bino bo te ki le ba client donc moi tout se sortir exacte net on doit 100% na ma ki za souté comment comme plateau to son ba 6000 ce qu'on soit stocké 6000 on te ki 9000 faut on ba bénéfice yo sale di donc bénéfice to zone na comme 800 francs mais na ma ki te ki bo 100% de l'Hollande ce que to comme na plateau to l'Hollande da ka 800 tout se sortir non deni ka na mbongo o to le sa bana to foutre la banda ku biso mo to faire vivre kana o l'état vraiment atteint la biso likambo o ce que message ni nous repesse na ba fi o ba vandi ba sale lo mo te malgré moi ba difficulté wa nezali tout message nous repesse na ba fi o ba zo dépendre na ba mais ce na ko repesse avant non nga pe na FBP na sala ki mo loko na zumbongo ya omoni na eko vanda abo ena kumkota mais c'est na kopesa pona bango baka nga maboko te baka nga makolo te batelema baluka baluka ta trako ko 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 sa ta ki boy nga ya banana ki boy na sai ki boy na zumbongo na nga sala na telemi ndo mona kumkosa la boy bon pe batelema baluka baka nga makolo te po mboka biso ko kangi makolo na la kusunga o hein ba parents na biso bata bango lususu ke te ndenge za ki ba parents kala ba lesa biso ba le point c'est eza ngo soute ba sala ke sila na ngo ba sala ke za ngo su vende ba ndo futo ba parents na biso te biso moto ko mako luka na biso donc ba fio ba luka kate ba telema ba tika ko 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 sala sa manzaka ko cha manzaka mila ba telema ba kenda ta ki boyi ba sila mi ba silo ba ba kununa bola ate ko ko tela ka baninga te ba telema ba luka so za bana oui na za ba mi sato ba otang ba ba otang autant en dehors malgré difficulté autant quand abo n'a pas sango du kangu n'a pas dollar biso to foot minerve na dollar tenir son mata bazo zula biso ta conclusion mon côté depuis dollar et telemi kaka boye to zo ta conclusion mon côté biso minerve le kaka na boke ko foot moi bazo obligé me faire boke foot en kana dollar ba boye franc to souka pe makamba boye papa lo bin il kamba transport bandera to ke mata ta pone comme 700 francs le mata ta pone nini tu vas me nous sous de vie na bino mi tu vas l'état chez la kibiso ah bah transco comme c'est hein mata di kibala ipeni 500 soke za toko yeti oya makolo toko suka epi bona condition abo papa na ngai hein to lembi situation o to lembi gouvernement telema alande la biso likambo o biso soko to za bien population bango pe bango za la bien soke biso to zo nyonga bango pe bango za bien te ba lukira biso solution. OK liyo ba suka soko zani liyo ba suka ko ko lo bakaka là nous avons le baba lucre une solution. OK merci au bas sur comment on chimel papa. OK merci mon chimel. OK tolobe la vie bana mokili mobimba ndenge toujours na lobara kaka na bokasite ya président Papi Gene oyo aza na Paris biso awana kini musala ezotambola kitoko kaka na vitesse toujours ya bong ndenge na lobara toujours toza awana papa na biso asala musala maboko papa ya coordonner tozo beta masolo ndenge musala ne isala maka mbote papa mbote papa bonne santé santé za calme umbonani pamayamba kitomisa sala bisala
papa mayamba salabi sala betana masulu ya musa nonde ele katumu za coordonner zo sala musala nkoto ya kitoko tumuni zo corriger ngo nde musa mundile asela ngo zo corriger betana masulu musa ele kande musa ele zo ngo bien mete zangi bi bundile misala matra misala ndenge za la materiel za nanguti batoko sunga biso bazati akonjine biso bazo mo sala musala bien batala biso kaka et logo pamba mene mi kilo bazo tambola bapoto bazo komona somoni muta bazo ko sala il faut basungaye bayele mantelier nyonso ko sala la musala po musala etambola biso awa et logo mogote bakonzi bomona biso ka logo pamba bazo ko tambola bamboka bapaye bazo komona baninga ndi bazo sala misala mais pana biso awa et logo mogote bayana susi mboka na biso ni mukusi tani ndizo ko sala bazo mona to son débrouiller kaka mundela sala sude kuna kokiango te mais comme awa na zombi sango undi mauti Je suis un peu plus de temps. Ko ba risque ni okutana na ndenge materiel ezate ba risque ni okutana ba risque ezali tango musale yeso ko muni okoka ngute opesi na muninga mususu wa ezali biloko ni okoka po ya sala okolinga te na uza luna ni liboso no koso ya mbongo fo na musala na liboso ye bangu bien ezate mutu ayeka ne tsuli ye boye okoka ngute a pesa na sala tango sala bo okoka ngute kolo na ngute ngo ya wanne bo bendene ko makambaleta tango eloko ye tange na zama yele ngana mutu kwane na ngana uta ah doko yu na kwa mtu kene pa mususu ngana mususu kwa zaku na amontaka ndiye kuna kei po yu makamani zaku kula ngana mkambeza kukote na mpili koleka bongo bongo pono olesa ibota na ngana kwa kusenga eza mabi kwa sala kununa eza mabi kwa hiba eza mabi kwa na tata mukili ati ndiye na mukili fona luka na pena lesa ibota na ngana kwa zaba na kwa kwa zaba na kwa kwa zaba na kwa kwa zaba na kwa kwa zaba na Maman Zali. Si ko osali bambula bona musala o. Na musala oyo na sala on presse bambule beli. Banene poki ya mubutu. Na banao tongwa ti na despo ne changement ekoti. Bo ba compagnie zate ba tonisi ba magasin bo. Na libite fona zongo na musala nga ya ona zungi. Nde na za na osala 7 ans yango. 7 ans na musala. Donc oza wana vraiment n'importe quel sapato ko ko ya obetango. Na obetango. Na obetango bende. Nga ba tina masolo. Blague exacte. Ko soki penza ba bayar de fond ba mona o ba ko soutenir yo o nini o sala pena o kino mboka pe o chaoka. Bon soki na moni bango ba ye. Bon ezala kanango ba lobi me ba sali na nguti. Soki na moni mutu a bia ye to sombe matene no sia musala. Hein? E musala ya coordonner to ko sala. Na ko maloba tene za na tefika. Lobi ngana o sala boy, ngana o sala boy. Maloba wana ba sobe ba sali na nguti. Mais on joue tambour à la Congo et commissalité, bangomongo le bamboga ris, ris en oupe, tout le monde en oupe. Ponanga, ris en oupe, tout le monde, et ça va pour le bacon, c'est pour la bisouti. Ah, bah bandi, tout bandogo, bah propagande, les bandes, tout le tambour, tout le yemba, beaucoup de business, 1000 francs, le vieux tambour, c'est beaucoup de pouvoir dans le bango, bah comme il n'a pas de porte, chez méchant. Attends, maï pamba, oh, au pèse en oupe. Attends, on zéla coutillot, vous en a pas, c'est moi la zobel. Oh, oh, oh. Et le côté à Marseille, vous êtes bagarre de corps. Vous êtes en train de vous faire. C'est quoi le lobasuka et quoi ça a mis le mot clé? Bon, pour le lobasuka, vous êtes en train de vous faire. Nous sommes en train de vous faire. Vous êtes président, vous êtes ministre, vous êtes député, vous êtes gouverneur. Vous êtes en train de vous faire. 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 Mundele wuti na enda yena gisasa ifo basungaye na bandeko na bango me biso abolingo ezate
songi songi kaka ko bomo ninga ko sala boy ko sala boy tango tie muninga na musala soke muni musala na kokia nguti tse pemene tse muntu atangon bane bele ba sisi ba campus batangi me lele soko tele musuba ko mo tega ba makine ba kabini français mulaya musuba receiver metango tuno boy nga na licence nga na za boy me asala licence pona za receiver te mama wana tanga ngite po tega ka maki hein classe atangi fala zo musala sala akala mingi te bimba ganga nazui le plume musala Izati. Ma plume izo tondal kuliba saga fufu na mandako. Misala izati. Bangone bakozwa na mail, babo ngisamboka. Bisu sini bisu izati weli pouvoir te. Susi mizali. Vi sociale za labi. Bana balia, bana batanga malamu. Pouvoir na bango bango moko. Basi babu ndendenge mayele na bango. Pone bisu na premier wana te. Merci. Merci vraiment. Merci Charlie Matai na sima caméra toujours ndenge azo papola zo papola mona moi sur zo papola wa yeko corriger bango ayeko longola bango brassard ya latia onde na lobara toujours moni yo uzangi yango donc merci to lobe la vie ibana ya to lobe la vie toza toujours na eko di parcours wenze toza awa na mama na biso ateka ka makala tozo ko peta masuluka na cadre kaka ya conception ya papigen toza bongo toujours kubeta masulu na ba mama ya wenze mbote mama mbote papa kombo nani mama kombo nga mama tete mama tete beta suno na masulu ya ndenge vente na eleka ndenge musano eleka ah papa vente bien yo leka penza moi bien de kolo papa ne ah mikolo mpasi liboso za ki bien moko ya pe oteki na wata msu 5 misato sili merci ko papa kote ko mi pasi o mo e bana tongo bando bana ki papa ah to le bipenza moi ezate papa ce que ba difficulté ni o beaucoup tana o awa tan o sa musa na bino papa a penza to ko ba mutu sa makaya za kate to ka ba tatike ba yeto fouta so tike ka ba ke me ba bebe ka rapporto e sika malama o te kate e sa ma te kate ta ka ne tika to te kate ka mo zo mona kaka yumu papa ah yumu ko zo mona kaka ce que za ba na boni papa na za ba na 5 ko o boko la bango ndenge na mo ba difficulté o yolo zo bundara papa toto te ka male mai mo mukio zwi o tena mo carte mo ndambu o sugi bana na kolia na mo ke classe papa bazotanga bango bien bazotanga bien papa taka biso ba soda sala ma longeza ka te papa hein sa ma longeza te to bénéfice o zwa ka e koko e serva ka yoko thanks abana ko boko la bango chaque jour. Ah papa, pas si bien, faites ma longueur d'arani papa. Au moins, dans mon bébé, faites-moi 2000. Si vous avez 2000 euros, vous avez besoin de moi, je vais vous donner des papa. Au coup, faites-le caca, bana balia. Papa, vous avez un salaire, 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 vous message à ceux qui ont un salaire, vous avez un salaire, vous avez un salaire, vous avez un salaire. Papa ndeti ngai mbai na ngaza major ba major banda 2015 moi ça major papa tala nan na zo bundo kote ka makala officier militaire supérieur papa banda zo prêté banda 2015 toze la fonction bi maté papa yona za nda kwa fanzi tala nga moi se zo kufa zo teka makala papa est-ce que papa la nga mona nan wa mona nan boye papa ta yomoko boye. Ok, merci biso ba panzi sango pe ba tutulobela ka vito zana to continue toujours ko lo ba ko lakisa ba to ba romona o ba ko soutenir bino vraiment merci mama. Ok, merci. Tutulobela vie. Ouais, merci toza ki bongo a na wenze parce que beke ma solo wenze na ba mama wenze boki ba difficulté na bango boki neni ni bazo sala pour que ba survivre mais malgré bazo sala bon mais aussi makarate balobi transport et zo mata le long de toza bo transport et mati dollars depuis et tellement na ngoli colonne antenne et kita al karate donc ito ebite ba ko sala ndenge nini et puis biloko chaque jour et zo mat donc bazo souffrir vraiment makasi ba bayar de fonds bo sala moi et loko bino bana mokimo bana tolo be la vie bana Paris ba bayar de fonds bo luka moi solution pour na ba mama o basa ana kin et osa moi bien surtout ba konza mboka toujours na conception ya papigen kuna na Paris mama Kongo R Gabambo tenayo président papigen merci pour na litosi na mona ki vraiment et osala moi bien bo sala et zo sous vitesse ni ezala ki président Christo Sala na majesté ambo kino ya ngwana
pourquoi pas de Max Maes na Finlande, na Finlande, na Finlande Max Maes Sephora Mokulu bambote yango na ngana bino tukutani mbalasi masuki mukonzi azongite kadosh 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 Shaddai Adonai Yod Hevafe Iye Shem Iye Alleluia Tolo de la vie Baninga tengwe kokie Papi gene tolo de la vie Mokote kwensi kweo tolo de la vie Veux dire, tolobe la vie. Tolobe la vie.